C'est le général Bendiavo. Nayebisaki bino soda akufaka civil te. Ngai obetaka adaka nazonga Kinshasa ko. Ai. Le boss dit David Mangaya. Elvis Nkoyi. Deux Français awa na Bruxelles. Kitoko. Mboka oyo na ba permis international ya blague te. Comprendre? Donc euh, na minute oyo na expliquer bato yango wana en direct de Belgique Merveille Rambo nazali awa hein bakali eh bakali eh killer kilesi te tala moi ndenge epesi soit echangeaka moi me malili na face donc deux fois te tozali awa que vive la musique hein? ah ngai Rien à dire. Rien à dire. C'est le général Bendiavo. nayebisaki bino soda akufaka civil te ngai obetaka adaka nazonga kinshasa ko ai le boss dit david mangaya elvis nkoyi deux français awa na bruxelles kitoko Baopola me baondima te bazondima te ke bazopola omoni biso bamboka oyo kozala na bapermis international ya blague te ocomprendre donc euh, na minute oyo na explike bato yango wana en direct de belgique Merveille Rambo nazali awa hein bakali eh bakali eh killer kilesi qui a raison qui avait tort qui a raison maintenant nzambe ye moko ayebi donc je salue tout le monde nga na sodo nakufa jamais civil le général bediago ganka filme yeyo filme ganka filme yango oyo Ngai oyo na kati ya mikili na explikaki bino mpe na explike bino na minute oyo eloko koloba eza te donc toza awa le général bediago akwei déjà hein? Kelvis Nkoy le roi lion the king of lion ngai oyo na kati ya mikili e je sali fo nakita baplan oyo mpo eza mwa cher le tout puissant Quadra Koraman vive Koffi Olomide Quadra Koraman père Les Rambo. Et moi aussi je suis Rambo. Voilà. Oyo eza ba film esalama te. Ba grand saka na kati ya bela bela yango oyo. Eza mise en scène te. Eza réalité. Vous comprenez? Donc euh, en direct de Belgique napesi bato tu mbote nazoya Panama nazoya Switzerland hein? Merveille Rambo jamais abati Oh general soldat solo. Soldat ata komi general. Soki akomi sous président ya république atikala kaka soldat. Allez-y comprendre. Ata soldat soki akomi président ya république babengaki kaka le général major soki aza major général major boye président donc ekendaka kaka bongo ngai eyo donc na minute oyo naexplike bato tu balingaka le grand mopao ngai na lokola leo hiérarchie Merveille Rambo, le général Bediago. Na a deux semaines nazonga Kinshasa. Que vive Chacho, que vive Marmios bien. Soda akufaka civil te. Hein? Biso toloka ba général major, ba ba banani. Biso to ba Ouais, ba général major de haut na secret d'état. Voilà, secret d'état na maboko awa. Hein? J'ai en moi le secret d'état. Parce que bakangaka bango pamba pamba te soki okangi ye ke ba rebelle ekokota na mboka. Ha. Et je le salue, le boss dit David Mangaya. Hein, le boss dit David Mangaya. Vie na nga tongo kote wana natya beton armé nakoya te ka boro sume boro ewutaki ewutaki poto eye Kinshasa na ye nango su poto donc eza boye ewutaki poto 1050 euros ezongi Kinshasa na ye nango esu poto donc napesi bato tu mbote quoi rien à dire nga na général Bediago le général mérite le respect et l'adoration parce que général babetelaka mololo soki azokota parce que na moto nabunda mpe nabundaka nabeta boyebi ti nabeta beta beta mpe naokontinue obeta toya poto na bato mosusu mbangu ngai oyo nazongi te obediago ganka filme je suis le ganka filme le général bediago amiyu donc tracy mbelenga na minute oyo nayebisi no ken mpiana makizembe ken mpiana makizembe omoni ngai na kati ya lola awa na ya lola bozo apprécier bozomona deux fois te na minute oyo eza koyinda nga po te wilfrid okeba ayebi makambo oyo donc deux fois te tala moi ndenge epesi so achangeaka moi me malili na face donc deux fois te tozali awa que vive la musique hein? ah ngai eh. naye poto mama na okumba tala niveau deux fois te naa na permis.